Ya solo, mikakatano ezalaki. Tokutani na Jejeki. Tokutanaki ntango bapapa bazali awa. Tokutanaki, tosololi, pamba te bana Nzambe bakotambolaka ndenge wana. Makambo mingi ekolekaka kasi ye mama pe avandi kuna te azosala eloko te. Mbala mingi ce vrai nakolataka bomutu. Pamba te nzoto tolati eza pe na ba caprice nango. Nga nakotambolaka lokola la Sainte Marie Vierge te. Tango mosusu nzoto pe omona ezoki. Bokomona te ke nazongisi, nanyongi, nanyongi eleki ka mwa mikolo, ngai moko ka na kati ya chambre na ngai nasengi papa bolimbisi. Ba tata na ba maman Tosololaki na Jejeki. Jejeki bakosepelisaka biso awa pe bisika nionso tout oyo bakozalaka. Ezali likambo ya sika te na kati na lingomba ke tozala na ba guitaristes. Yango wana ba tata na ba maman biso tosololaki. Ba conseils oyo nakokaki kopesa napesaki. Bolimbisi esengamaki. Tobongisaki mpo toyebi ndenge lingomba ekotambolaka. Yango wana ntango mosusu bokomona eh, ba jejeki bazongi lisusu awa. Bazonga to bazonga te? Zonga! Eh, ndako na bango merci papa. Saint oye! Oye! Ya solo likambo soki ezali bana Nzambe bakobongisaka yango. Basololaki na moto mosusu te, basololaki na ngai. Ngai bobengi nga nani? Conseil direct. Merci beaucoup. Un conseiller à la présidence, ba tata na ba maman, tango tata Kina azalaki conseiller pa liwa. Soki olingi obika, mona noko ya tata Kina. Yaka no na ndako. Okozwa bourse na yo, okozwa visa na yo, bato mingi asalisa. Mingi bazali na Saint-Denis. Azalaki ne conseiller mais soki ministre na conseiller nani aleki grade? Ministre, ministre, ministre. Ah merci. Bobosanaka te. Eh, neti batuni yo pasteur na selo nani aza na grade ya monene? Kimbangisme oye. Oye. Ministre na conseiller, ministre aleki grade. Ekomi lokola moto atuni yo ambassadeur na ministre ya affaires étrangères nani azali patron? Ministre ya affaires étrangères. Merci beaucoup. Ya solo tosololaki ndenge nalobi. Papa Peggy awuti koloba yango awa. Le linge sale se lave en famille. Yango wana ntango mosusu bomoni bango bazongi, bokamwa te. Bokamwa te. Ezalaka pasi. Ezalaka pasi mais ndenge nalobi. Bisika bana Nzambe bavandi soki makambo ezangi alors vraiment baza ndenge mosusu. Satana akovandaka na ye kaka bisika bana Nzambe bazali. Moto akoti ti na cour royale bozomona ye moto moke? Satana aza moto ya ndenge mosusu. Me nde biso toyika mpiko. Yango wana Jejeki, oyo ezali paroisse na bino, bambuta bazali, boyebi ndenge yango ekotambolelaka. Wana tosololaki yango ntina nabanda ko enumerer makambo nyonso tosololaki awa ezali te. Soki likambo ezali, bino moko boyebi nini ya kosala. Bambuta mpe bana na bino bango wana, mpo biso nyonso tofandi na ngai, tozali d'abord bana na bino. Eza boye te, eh? Eza boye mama. Mpo soki na minute oyo likambo ekwei, bakoluka nanu ngai conseillère te. Bakoluka nani? Pasteur. Saint-Ouen oye. Oye. Jejeki oye. Oye. Tuna mama. Jejeki oye. Oye. Jejeki oye. Oye. Jejeki oye. Oye, oye, oye. Basepelisi. Ya tata Nzambe. Basepelisi. Bayangi dikanga. Tufo jengi ka paroisse. Saint-Ouen oye. Oye. Batata na bamama ya solo tozala na bosepeli.